Ba famille na biso. Soki nga nde naye boye liboso na bino na camera, nabandi kofinga to nabandi kosala makambo moko boye, boyebisa nga mwana aza mal éduqué. Soki boyebisi nga mal éduqué, bootala bango nga te, bootala ba parents na nga, parce que biso bana ntango tobimaka libanda to représenta ba parents na biso. Et ntango manager assistant aosala makambo oyo azosala, azo représente nani? Mpo makambo oyo nazo comprendre yango lisusu te. En tout cas nakosenga, nayebi ke Fally aza na bato ya mayele tout autour na ye, nayebi ke Soule aza moto ya mayele, nayebi ke tonton Prince Tukuzu aza moto ya mayele, nayebi ke Fiston Koloke aza moto ya mayele, nayebi ke Kelly Charoston aza moto ya mayele et les autres. En tout cas nakosenga bino bo désactiver no kakipaka kokolo, bo désactiver yango, toza na besoin ya réaction na bino. En tout cas, Fiston Koloke, Soulé, Kelly Charleston, Prince Tukuzu, toza na besoin bo désactiver kakipaka kokolo. Toyebi te so bino mpe lokola Fally Ipupa asalaka kipaka kokolo, bino mpe botika bokomi na kakipa kokolo. En tout cas tosengi na bino bo désactiver kakipaka kokolo. Boya nanu ko expliquer biso c'est quoi au juste, parce que boza censé ya kozala famille. Ay victime na quartier latin, boza censé ya kozala famille, boza censé ya kozala libota. Maintenant tozomona manager assistant ya quartier latin azo tenir ba propos boye contre Fally Ipupa. Confusion ekoma okotela biso, tozoyeba te eza nini. Soki mpe peut-être l'artiste musicien Koffi aoyeba makambo ezoleka te, il est temps totombola voix ayoka kasi. Po tozokoka kocomprendre lisusu affaire oyo te ya tout moment babi moto moko atindi ngai dio abi atraitaki même Fally de lokola moto aza mayele te. Très cher Angelou Central, mambo ya Congo bino na baétranger botala nao na mosika, toza na biso baafricain biso nyonso, mais totalaka nao na mosika un moment, parce que ntango ozosala boye biso tokoaccuse yo te, tokomona qui est derrière toi, tokoya kokanisa mabe pamba. Po tokoya kokanisa mabe pamba. Ya lokola mwana mwa moke azofinga mama bavoisin, mama bango avandi wana azoloba eloko te, bato bakoloba nini? En tout cas nga nakosenga na staff ya Fally Ipupa bo désactiver nanu kakipaka kokolo, bomeka na kosolola na biso moke toyeba au juste c'est quoi finalement, c'est quoi. Lundi Fally, mardi Fally, mercredi Fally, jeudi non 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 non, aza mutu faut pe a respirer. En tout cas toyebi ke staff afali bolobaka mingi te, toyebi ke Fally ye moko activa, mais tosengi na staff afali na baproche ya Fally ata moko bo désactivele biso kakipaka kokolo. Kelly Charleston, tu parles bien, Fiston Koloke, tu parles bien, vous deux là, vous deux là, bo désactivele biso non kakipaka kokolo. Parce que tozo comprendre lisusu te, bato baza censé ya kozala ensemble. Po soki tolandi ba propos même ya Maman Riva, Tolandi ba propos ya Cendre ya Angelou Central ekomi otia biso na confusion. Tozoyeba te au juste c'est quoi boza na ba guerre froide, problème eza nini? Même soki ozalaki na problème bokobimisa yango na miso ya bato te. Parce que Mama Riva Fally aza lokola mwana nkasi na yo mpo ya ya na moto aboti ye na miziki. Supposons que c'est vrai, yo nde oza censé ya kobomba ye. Supposons que c'est vrai. Mpo ngai ya na ngai ata sumbi na bilamba na miso ya bato na obongola yango ekoma keke. Non, Schengen, tozomeka kaka kosolola parce que eza sujet tozo analyser sans les insultes, sans ko déborder, sans ko manquer mutu moko respect, mais il faut un moment tolobaka. Poche ezaka na likambo oyo koloba te, oyo koloba te, seke tobanda osala mosala te. Mpo ndeti nga boye nazalaka na posa lelo na ye nalobeli mpe artiste mosusu, nazalaka wana te mpo nalobelaka Fally. Mais tellement que kombo na ye kaka moto ebalukaka lelo ye lobi ye, eyesala biso lokola tolobelaka kaka Fally. Donc, moi je suis venu ici pour demander na ba proche ya Fally pardon, bo activer, bo désactiver biso ka kipaka kokolo ata pona 45 minutes. Toza na besoin koyoka bino. Toza na besoin ya koyeba ke bozo penser quoi na makambo oyo ba proche nyonso ebimi sur ba proche ya Koffi Olomide sur Fally Ipupa. Sephora Mukelenge, je te salue. Grâce Mujinga, je te salue depuis le État, les États-Unis. Boni basango ya président Eva Luboya. Katia na Kara, bino ba Koffiette boza, boza po bosala nini? Po à chaque fois ngai nayebi que bango quartier latin eza ndako ya Koffi Olomide. Ba musiciens congolais nyonso ba enviaka bazala babimisa produit lokola Fally Ipupa. Nalobi nyonso oyo ya lelo, président nyonso aza na musique ya lelo enviaka abimisa produit lokola Fally Ipupa. Mais soki ekomi bato yango moko ya quartier te bakomi oluka ba nuire susu produit na bango ekomi okoma mabe. Ekomi kokoma mabe. Kelly Charleston, Fiston Koloke, Prince Tukuzu. Vraiment tosenga bino to, bo, bo désactiver biso kakipaka kokolo mukie. Toza besoin koyeba l'idée, votre réaction wanini. Botikali kaka ba na lignée oyo Fally abimaka nango na 2006 ata baofinga bino kaka respect to eza nini? Po boza bato boa na mai na makila, motema mpe esalaka mpasi. Bino bogarde ka lignée ya respect ata mutu mutu moko ya quartier te atie bino mosapi na liso, ata atie bino mbanzi na liso, respect kaka. Vraiment toyeba besoin toboyebisa biso soki kaka respect, toyebi ke ata tomoni jour mosusu bata quartier te baye babwakeli Fally Ipupa mafuta na bilamba, toyebi ke silence ezalaka respect. Parce que tango bato baosala boye, ça fait trop mal. Moi je suis là ni pour ni contre, nayeka mpona ko-analyser parce que bato batindeli nga yango mpenza lelo, nayebaki même pas que page ya Angelou Central yango na konti na moni mpe makambo akomaka nga bi oh. Mais pourquoi okosala boye? Pourquoi il peut se comporter comme ça? Le problème c'est quoi? Il y a un problème. Moi je sais que le linge sale balava yango na famille. Pe bato ba censé ya kobatela Fally koleka bata quartier latin baza te. Parce que seul Fally Ipupa moto asalaka fierté ya Quartier Latin. Je bien dit seul Fally Ipupa. Na lelo na Quartier Latin oyo bitumba ebimi boye bwana moto akobimisa te à part Fally Ipupa. Donc boza censé ya koprotege ya kolengela produit na bino. Nayebi ke 12 ezala na Wenge, nayebi te na Quartier Latin so tobenga yango nkombo nini. Donc nayaki kaka tosolola. Déjà napesaki Fally Ipupa asu na concert mosusu dimanche oyo na Romeo Golf, 50 $ na 100 $. En tout cas, il est temps na motu nyonso aza na posa kokɔta billet concert wana amisombela billet, parce que ti vendredi peut-être billet ezala susu te. Ekoma su bokoma otelema boye wana oyo tokɔta kaka ekokoma mpasi. Dimanche oyo na 14 heures na Romeo Golf, Fally Ipupa mopesi sujet atrouva soli bakombongo eleki ebele. Olivier Masudi, e tolingi mpe tomona baartiste mosusu bobetaka, bokendaka baproduction, eza fierté ya bacongolais. En tout cas, dimanche oyo, soki oza na Kin to oza na Poto, oza na possibilité ya koya, boya korevoir bilengi ya samedi. En tout cas, dimanche, samedi ezalaki wana. Okende nazwa bino ba nakozala wana. Donc ngai